maître. Est-ce que vous pouvez faire un travail dans les musiciens? Ouais. Succès, musicien. Ouais. Tu contribues un peu même dans le conflit. Mais tu peux gagner la moitié. Maintenant, il faut que tu aies à son rané bateau. Tu as ça l'émission. Tu contribues même mes fils. C'est normal. Il faut que proches c'est un pembe naïe na pesa pe ba idée. C'est normal. Batala ka ba vie ba jipe onyenje te, ba vie na biso musute, ba ndexo na yimbi, do batala pe biso pe ba petit to ya. Omoni science tango zo na monto za muke. Satati ka énergie makasi. Omona makambone ba ndo ratete po makila ezana ndujene. Et beaucoup ça des sortes. Okokuta mutu moko déjà côté ça biloko na ba magie na noir. A kocha magie noir, il y a zo bien bokoko komi ko lukela bino makila. Boki makabato bongo bukoko ezali nzete eza spiritualité maloba na prière okoza na poto me bokoti na ndaku na yo balobi kende kozwa biloko mo chaka base ya pamba biloko ebimi siko bato mususu bakoma kolanda maloba na biso basala na bango yango te na biso ndenga i pasteur eza pasteur moko kaka na Congo omonga na Congo mobimba omona trois pasteurs bazabie ba pasteur ni so théâtre neti mo de Denilese grand comédien. Peniel, c'est tout. On a appelé qui c'était. Mais Peniel, j'ai mis ma vie naïe, n'a pas sentiment. Et que bon misaï. Voilà comme. Pourquoi le bâtiment qui ngaï, sur l'uni Peniel ben ngaï. C'est que je pose la poser un autre Peniel. Oh. Oui, c'est normal. Pasteur n'a pas kende. Un jour mon aga ke liboma. Oh. Oui. Spiritualité n'a pas moi mais la moi spiritualité c'est le qu'on maîtrise. Allô, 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 santé, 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 santé. Allô, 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 koko qui fait du monde. Koko bakulu, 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 fusa ngachoni, koko fusa ngachoni, ngata 3 fois. Ngata 3 fois na lokolo. Merci. Ngula. Na chaki ni nakati 1000 francs. Bandela batu bayoka. Chaki 1000 francs nakati to mona kwa 1000 francs. Bendango wana bendango. Donc Lionel Chamala, c'est donc la 4 heures de la so ibi fongo mettre magie. Tala yo moko. Mettre faka donc fongo la dido. Fongo la. Exemple na mbongo. Fongo la. Na chaki 1000 fois metanding na bengi mo. Tala so 1000 fois isa sus. 1000 fois ça tu $, papa. 1000 fois ça. Et là déjà de moins de 10 donc. En tout cas mettre faka. Donc on a beaucoup de maboko de mettre maboko là ndeko ya Congo omeli na poto susi ya kotonga na mboka ya baboti na yo otinda mboko na noko alia bakousin na ba petit frère batrahir idéologie. Quelle solution yango? Ingénieur Fitou Biako Benjamin, licencié na masolo ya bâtiment et travaux publics, assistant na INBTP. Yana ngai avandisa lisusu, approfondissa ma formation na ye na Chine, aye pona kopesa solution na Congo. Ndeko na ngai, atako olingi otonga immeuble lokola ya Sozacom. Lala mpongia ba bébé tika koluka baewana banyo kolona ba dépense belé. Ingénieur Fitou Biako Benjamin akosalela yo nyonso na mbongo moke. Ndako na ngai na somba terrain esika érosion ye akosalela yo construction adaptée na système oyo érosion ekoki kolia yango te. Avandisa masolo ya construction mindele bandima bapesa ye confiance. Tala atia ba gouverneur oza na poste ya construction ya ba passerelle okozwa yango oyo esalami na bibende oyo esalami na ba brique ya solo nyonso asalaka yango na qualité kitoko. Susi na ye ozwa eloko ya qualité me na mbongo moke. Awa bozozwa ndenge ya kotaka na bapotopoto mpona kotonga atonga bandaku ya ndenge na ndenge. Tika na yebisa yo oza na poto te koya Kinshasa ezali te. Benga kaka ingénieur Fitou Biako Benjamin na ba numéro oyo
akozwela yo masolo nyonso kitoko yo betaka na ye okoya kaka mokolo ya inauguration ozwa ndako na yo to flat na yo na kalite ya malonga ona masolo ya construction awa na Congo na Kinshasa pe na Afrique mobimba solution esi emonani ingénieur Fitubiaku Benjamin oyo akotongela yo immeuble kitoko na mbongo muke. Oui, avec l'ingénieur Fitubiaku Benjamin, partir de rien pour bâtir un monument. Internautes de Echanius TV, bonjour et bienvenue à ce énième numéro de votre émission. C'est toujours Dieu le matin. À la présentation, les gars, Kevin Sarabine, c'est le matin, actualité au bus. Donc aujourd'hui, je suis là. À le moment où il y a un mot parce que tu as invité mon mot parce qu'aujourd'hui, j'ai reçu pour vous Maître Faka. Maître Faka, grand magicien, dans l'enga mukete, pentacle, donc Maître Faka, dans l'enga mukete. Ou après ça, m'a belé, mais le moment, Dieu le matin, qui type na, tout sur l'année, moi, par rapport à ma ramener la spiritualité en main. Avant de passer la parole à mon invité, quand moi je dis un grand merci à Lionel Chamaza derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Emma Capita, le tout puissant de la presse, là je pense directement à Sanga Capita, là patron, on a baki tout. Voilà, on a habitué à Echanius TV, s'abonner massivement parce que awa magambo jali, donc tout sur la vraiment là, naïe moko donc Maître Faka Pentacle, parce que la Lionel Pentacle à qui je dis bonjour Maître Faka, merveilleux, bonne année. Bien, le matin, merci beaucoup. Bonne. Normal, ouais, normal, c'est obligé de mettre. C'est quand même que le tout bête moi masolo mo avant déjà tout bande masolo na yo na éviter. Est-ce que quand même ko expliquer biso non ba maman tout monde na ça tout monde ba livre ça ba kata tout monde ba bité ko tout monde ndi wana na éviter ça parfum ba mayaka en plus na moni opena na chaînette moko wa pena donc moi mystique quoi na mona ngo père mona moi mystique na éviter. Est-ce que Lionel Chamaza, je l'ai un blog autour de le beau maître expliqué sur mon comment on va tout côté d'actionner merci de le matin. On va mettre Faka Pentacle. Donc, premièrement, le baron de bateau, parce qu'il y a un bon combo dans il y a Faka, mettre Faka Balongola. On a l'état de Ngai. La foot à bateau dans Ngai. Bateau sous na sima, parce qu'il y a un combo dans Ngai. Bateau béni n'a trop na poto, ils ont été. On a Facebook na comment te mettre na comment Faka Pentacle magie na comment mettre Faka tebo excusez-moi ngai peut-être na simba ba basie wana bambongo bomona to point mana eloko tuninga na lobaki yango bongo po ba bengisa ki ngai na l'état atuna ngai likambo excusez-moi to sauter kuna po eza ko to bio fongol parenthèse bien ba to bazolia mbongo na kombo na ngai mettre Faka ngai za mettre Faka pamba te ngai mettre comme na mettre Faka Pentacle mais na Facebook na ngai na comment Faka Pentacle pamba na cha mettre te. Excusez-moi vraiment. On est vraiment été. Excusez. Ce qu'on dit l'État, l'État y est bio. Fout à droit. Le fout à droit na biso par rapport à Moussa na salaga na zala mikanda normal. La salaga pe ba autorité misala ebele. Na teke na bango ba chaînette pentagramme. Na sala Moussa na ba chaînette ekendaka ti poto mutu ya kotala ngai na ko banda ko lakisa ye oya saka na poto. Ayebi maison JVPT na kati ya France. Ngala kendaka na tindaka même bateau. Na kuna na zaba ndeko na France bosombela nga chaînette Intel bosombela nga biloko Intel batindela nga yango ya misala ya bato ba autorité nga sala biloko te bato musu basalaka ya kosala bato musala ya koliaka bato bambongo nga sala biloko wana te mena nga kicho na terre te na nga kicho na base na nga ite nga sala musala na nga normal nga sa te bato na mususu baliaka mbongo na bakombo ya bato bakosaka bato na internet yango ebebisi internet oyo donc respect na musala na biso eza sute po bato musu bakomi ko coach kilukoso ayebi ne musala bien te azane pratika net ayebi ne makambo te akomi kolia mbongo kosala musala bato kangeli bato ba telefone nga sala musala wana te za ba client na ba poto ba Paris ba Belgique na sala musala oyo azolia mbongo na sima na ngai soki na comprendre mettre Faka wana na kosala mabe osale mabe na kosala mabe quelque soit ki ngangani ya muke bakisi wana mike na koboma ye eloko te nga za likolo nga mwana muke mina za makambo na ngai yo yebi kombo na nga so na ngai oui Pentacle Faka Pentacle babenga pamba te Pentacle magie batika kozwa comme na sima na nga natekaka ba chaînette na ngai neti oyo eza pentagramme eza ba livre
okozala témoin yango te pentagramme caméra akoya kopusana vraiment pentagramme to livre oyo eza catalogue ya maison JVP na Paris bata Paris bayebi bazoyeba déjà ta nasali boyeke maison JVP eza okoki koluka mpe même babaki oyo na bacheneti oyo nalati na Amazon neti oyo nalati eza 120 € na kati ya Europe mais po ekoma koto nateka yango déjà na ba $800 importance nango eza mpona bato baza baautorité na bataki ya mosala moyen moto okocha mabe na nzoto na yo eza te donc oza na temps jumel donc mabe ezwi ya lobi ozomona yango na bandoto oyo aza na bambongo na ye me ngai natekelaka bakonzi mais moto asala mbongo ni aza na droit ya koluka ngai nasunga ye na bacheneti oyo na babaki oyo baki égyptien eza mpona badélivrance bandoki baesprit de mort bamaladi moko ya mosika olata yango boye ezodélivre yo moko dans le vide bamaladi nyonso ozalaki nango ofamille bataki ezokende mbala moko na magie blanc oyo eza biloko ya magie blanc ozo comprendre magie blanc naodo livre moko na moko bakatalogue yango ya bacheneti eyaki catalogue nango yango natinda yango parti ya Europe eye na baparfait ozomona najar donc Nadia a partir de 17 €. Oyo 59 €. Soki muto kocha tuni. Atuna kan internet. Parfait Rajan ba bimisle yango. Important ça parfait. Parfois les gens ti ba délivrance ba kindoki neti bato ba ba mfute bato ba za ba autorité minene. Na mboka oyo fo ataka parfait oyo trop. Et bando fongole misala, ezo fongole makambo ebele ezo pesa ba copie. Même président de la République soki déjà oza effiant akoya ko luka yo yemoko. À travers parfait zo bendelo bato minene. Oh, de beaucoup de gens qui ont parfait, et bien dans la sous la copie, et bien dans la momie, et bien dans la mbebele. Auto que na magie blanc pour beaucoup de zali. Et bien dans mbebele. Et là qu'on y a so qui mutoye na problème dans la telle la partie à livre. Au livre oyo nga ba chéri balanda ngai. Nga za boy nga ba balanda nga basi balanda ngai. Na kotala ngo partie à livre awa na koyeba yo problème na yo eza oyo na oyo photo somba eloko intel. Soki oza awa na Congo. Oza bambongo te tokenda na bukoko oto okenda côté ya magie bla pona ba patron na bato pe bazosanga bayaka balukaka misala ba maladie ataki ba paralysé ba mbasu ba rhumatisme donc muto pena ba beta ba beti mbasu mo benga ba mbasu venin et longa te muto njoko donc yo ba yeba mettre faka lo yaka ba kambo ezali nyoso eza kati ya livre oyo so tokenda libis eza ni na pharaon ozomona déjà Dieu de la mort Dieu de la mort oyo eza na bato basalaka magie blanc bayebi yango bato bakaka barose quoi bayebi ke ntango mwana bazomona boye oyo ayebi akoyeba libisi kwa oyo donc so oza prêtre ezalaka kati ya ndako place yo olalaka importance yango eza kaka ke mokili ndenge eza bakindoki na batake ebele nde tokenda bafamille na biso baafricain batake ezalaka trop baafricain trop de kichor ale so oza makambo te yo mokonzi to mutu moko boye mutu moko intelliga boye okomona oumela te bataki ekozala bafreinage okozokopa 100 000 et risqué ekomi 20 000 donc ozalaki na chance na yo mais babendi yo mbongo wana lupemba ekei olingi ozwa 100 000 yango babenga libis ezokontrole ndako na yo donc eloko nyonso mabe bande okota te ofandaka so oza na salon otiango na salon soki olalaka mingi ofandaka mingi na mbete na chambre ofandaka temps ebele neti bamisie bafandaka mingi na bachambre fo tiango na chambre place moko boye soki outi kokushe mwasi avant osimba ngo fo osokola okosimba ngo bongo te ozo comprendre libis Dieu de la mort mutu nyonso oyo ayebi science azotala azobake maître oyo connaissance ezali ya bato makambo oyo eza makambo agité okomona papa moko libumu munene mais aza vraiment na baspiritualité mokei mais omona mutu mo moke mais abotama nango déjà famille na bango eza na makambo wana yango biloko yango yango wana ozomona donc soki mutu aza autorité oyo ezani oyo tokota na bukoko mutu aza oyo magie blanche po basangisa yango na bukoko ekendaka bien mutu oyo aza autorité akozala simple te soki oke meme na bawata bayebi babaki oyo eza na bavie na ye presque bayaka wana po eza élimination eza biloko moko élimination babiloko nyonso na kati ya élimination mpe eza magie blanche esangisi nyonso egrobe nyonso esangisi na élimination na kati catholique balukaka magie blanche nyonso na kati magie blanche ekotaka eza te ke magie blanche eza limité non jamais basolo nde obeti bamusicien nde lobi bamisien toka bamisien bana babagi ya protection eza bagi kaka oyo obi babagi baki oyo kaka omona yango simple mais baki yango eza kitoko te mais ezalaka na loboko ne ndenge nini tala basigne oyo omona yango presque omona yango bapra prêtre
pour kuna tango c'est comme 55 euros côté comme 500 pour moto zo salo makambo fo sepela pour ngani na ko vibrer ça yango na basombi yango ba faut pas vibrer yango na ba vexer nango ça déjà awa na kati ya bible na ba livre vexer nango eza oyo na makambo yo zoluka ali ba vibrer yango journée mobimba bongo yo lati obanjo mona sko be fait nango so ba vibrer yango te wona mona simple mettre faka donc pentacle machine de tolobara en tout cas biso to mona ba démonstration mambu mettre à ça là tout monde donc tout monde on so on a pas problème na yo après si numéro na soit numéro na so no benga on pesa numéro na ye pour benga na pesa ko déjà à partir awa bakanga plus 243 89 017 82 32 89 017 82 32 presque bat nyonso bazo leka na internet bazo mbrier bino bamusu baza ba mettre te azane pratika azui mo eloko moko multitia muke akomi na escroc na internet mais bato musu bayaka na sima biso nde toyebi vérité ya makambo ezoleka yango tokomi mpe koleka na batv po totalsaka bato vérité psychomètre bino mpe est-ce que yo mpe ozo en fait temps travailler neti na bamusicien minene succès mo te musicien mo ouais tocontribue mpe même na bakofi mais tokogangela yango te mais nazoyebisa yo yeba soki otie tembe vie asungaka ne bato tokosala émission na ye tocontribue même mes fiske ya bavexe ke vie tia eloko oyo ekosunga bonzo mo ngate mona mukemi makambo ebele bakami bani tokosongo wana kutu matériel kutu kolobate parce que wana pena toyebi mettre faka wana kolobela ngo kutu l'étage si on pena kutu to kutu te là donc moi autorité nous pas yango ezotongama siko eza ka makambo simba bakondi yango pe ezosunga siko neti ba succès ba album ezobeta pena mikolo neti mettre faka album nini neti sotobi wata minitio yo c'est normal il faut ndebo processer nga pembe na ye na pesa pe ba idée wata c'est normal batala ka ba vie ba jipe onyendi te ba vie na biso musu te ba ndexo na yimbi do batala pe biso pe ba petit tozo ya omoni science tango zo na monto azamuke satati ka énergie makasi omona makambo ne bando raté te po makila eza na gène même temps avec ndexo ba wuti bo mwana omona makambo ne bando raté te sur biso pe toza ba pesa biso pe chance to zakata ba pembe na bango to tanga ta biloko to tekela bango babaki po biso to kolia te ba konji pe même bato match ba pesa biso pe ba chance it match yo to match na ko travailler kitoko ba match ra kilo lelo ko kutute ngaiza makambo nanga bando mwana ba bi match ra kilo bando mwana jeune wana wa te kala mingi te donc ba kala mingi te faut beta grand concert moto ya tembe so beta concert ngo zo ya kala mingi te bien azo préparer ba cinéma ngo neti ba Olympia boss là vous aurez mettre faka pantaka manger le bi chance les autres déjà aux chansons déjà donc concert mouné na so mona e bandeli ba yaki neti bakunda ye mais jeune wana soka zaki esprit mais jeune wana mekundama azande muto bakoko balinga ye mingi ba esprit babeta biso masolo to soka na bakoko na biso ba landelaka balandelaka biso bike jeune wana étoile ezali jeune wana étoile ezali zo forcer tana ye mais aussi la noki muto msoko zo succès makasi mais zo aussi la kala mingi te non bon mais azu avantage ya succès muso ezo ke malembe mais on mona ke na mikolo ye lamuki so makasi neti wata batela étoile na ye na batu na ye baza na batoli basunganaka orgueil te akendeka nango na ndenge wana po biso mpe bana bakoko tolandelaka bango soki ozomema mpe orgueil mingi na vie ekitisaka mpe moto eshitisaka meme oza monene na ndenge nini nzambe asali yo soki ozaka lolendo omona makambo nde bando okende bien te mais so mikitisi okomona mpe nzambe azotia loboko ya bakoko psychomètre toko tape sur moi dessus mon ezarate ba momi o ba na besoin na ba job na besoin na sens que momi na pena fatigue la nga faut kanga e faut na kanga boulot faut na travailler même on a travaillé au patron linga nga on a travaillé boy makambo ya succès mambo belebe na lobelo déjà que livre et na makambo dango on a ya skola magie blanche ka na magie blanche boko ezali na boko sangisaka boko za clé na biso magie blanche eza eloko na biso ba africain mais mindele bazwango ba memongo na bande boko ndeni oyo kote ba Égyptien bongo Égypte eza wapi siko mindele siko bango bawelisa ngo po bazwa babenga bango banani oyo bakendaka baplanete bamarabu wana makasi bafandisa bango basala bamayele wana ya magie mpo kuna ntango ekendaka na maison amazon eloko mabe etekamaka te soki oloki deja lipapa na amazon seke fo ezala original pape na amazon ezala original neti babaki yo na maison amazon ekokuta yango so toni baki égyptien na internet omona yango na baprix nango bakoyebisa yo biso sikoyo tokovipaka yango oui na maison amazon ozo comprendre toujours fo makambo ta bato mosusu basala science na bakipaster na banani baza limité na makambo mosusu mosusu aza paster mais ayebi vraiment te makambo yango neti bokoko na biso tokonéglige yango te bino bato boza na poto luka bokoko na basala o makambo
nga ba foyer yo est-ce que biki ba te belé ba banga ba kaso ndeso bokoko to ma bo ma eza makila lo so banga ba nini jusqu'au point au pensela bango bien bokoko eza makila te bokoko eza de sorte okokuta mutu moko déjà akotisa biloko na ye ba machine ye noir akotya machine noir ye azobenga ngo bokoko ekomi kolukela bino makila bokimaka bato ya bongo bokoko ezali nzete eza spiritualité maloba na prière okozana poto me bokoti na ndako na yo balobi kende kozwa biloko moko tiaka base ya pamba biloko ebimi siko bato mosusu bakoma kolanda maloba na biso basalaka na bango yango te alobeli mpe mutu ke ati mbongo na ezoya boye asali na eloko te akoti na ye théâtre c'est tout siko yango ezoboma mosala na biso ndenge ai paster eza bapaster moko kaka na congo omoninga na congo mobimba omonaka 3 paster baza bien bapaster nyonso théâtre neti modete denilesi grand comédien nando kotela ye me emo akotisi théâtre yo ozala moto oyo mona fanso na ndako osumbisumbi nanu mpo omiteya mananu kasi na kisi na biso ti koya kozwa makambo na biso me bazokipe biso te denilese akomi kokaba mwana bato mwana wana ti aye koluka bakisi peniel c'est tout nga napesa ekisi te mais peniel azomema vie na ye na basentiment ekobombisa ye soulagement na vie loyenge ekosa te aza na bana me baye kotya ye video siko bana wana akoteya bango nini un jour bakokola bakoma baage na biso na babino omoni teke histoire wana ekotya kobunga te mpo internet ebungaka te soliki émission 2005 ekomona yango l'émission 2012 okomona yango siko bana wana bakobetela ba masolo ye akenda kozwa moninga na ye paster oyo babengaka mai kambai yo ntango omoni mabe ezali benga mai kambai fandisa bango problème ezani taki oza papa ya bamike na makambo ya spiritualité selon fandisa bango problème eza ndenge nini yo kolobaka teke ngai so olingi peniel benga ngai seke yo mpoza na posa ya nzoto ya peniel oui c'est normal paster ndenge azokende un jour omonaka kake liboma oui spiritualité ndenge omomemela yango bongo te spiritualité eza eloko ya maîtrise spiritualité eza eloko te ya bapanique okopa nde bazomemela vie biso toza bamete spiritualité omoninga mona moke nazogange bapapa nazogange na bato balingi bapostule na mikolo ezoya bakoluka biso bamosusu deja babengaka bapele soki ozomonake bakotala nanu mwana oyo eske esprit na ye eza papa mosusu mpo aya kotala yo akotalaka libumu nene te aomona mpe mwana moke me ndenge azomemela vie azocomporte bien akoma déjà na baimage moko ya soulagement na yo mais so atali yo ke yo oza esprit te seke akomemela yo mpe kaka ndenge wana akoya pembe na yo te mais siko paster ntango ozoya boye bato nyonso bandimi nyonso bazoya na ye bamonaki te bandimi yango baza baveugle yango emoni église yango na matete eza so ya lupemba te église na matete mais lupemba mo ezala okoprendre wana apesi vie conseil atika biloko wana nde aza bongo malikamba ya kozala na eni na ye eni ya mwasi ya bolingo eleki eni ya mbongo moto mosu akolimbisa yo mpo na mbongo oyibi eloko alimbisi yo me na mwasi moalimbisa yo nayebisa yo nga azanga marabu natraitaka nga bamaladi wana ozomona na oyo nalobi na oyo nalobi te okobenganga mpe otuni mais toli vie a maîtrise biloko azosala eza bien te mikolo elekaki ke papa moko boye mompao akokate concert abanda kobela ekomimei na liwa sikoyo eza wapi barévélation wana alobaka eke wapi kamera eza politike iti kamera eza politike eza g nakokota ngo nyonso te mponga moto akobanga eza te ona banga mokonzi moko boye nga aza maître spirituel nakopesa nde mokonzi respect mais makambo wana eza politike eza g eza bali yo kobeta bana kongo suba ko batimba déjà biso so timba maître faka pentacle eza politique eza jeune bango beta carte boy poto fula moto na biso et ça la bien et puis ça peut gaz net mboka eza bien eza politique wala ndama mbona te kobeta ngo suto te kobeta mabako pamba bon boko mboka merci vraiment ndengo zo mboka kitoko okopona mais wana eza politique c'est tout mambo zo ya bien mokonje ko tia makambo bien kala mingi te ko sepela ce que maître faka biki batebele baloba monde ki balanda so monde ki maître faka alobi moi trop mais siko avant to kota na moi démonstration mo qu'est-ce que maître faka siko nyati bato pe bana besoin tia parce que tozo kitara dia to chita mais bato bana besoin tia ya mbonga ba porte-monnaie est-ce que porte-monnaie pe ebenda ma kila to za mbonga moko apona ba porte-monnaie zali me kodia lukaka
babiloko neti bakodi ya famille pour témoigner ezala ya makila te ya makila ezali soki osombi na yo na mbongo na yo omonaki oza lese oluki kutu oza mbongo te makila c'est normal jini moko te kopesa yo esprit moko te kopesa yo ke o nga boye nga za bakoko nga za mwana ne makela bane maboka bazinga de bangola bakipa vita batino bakongo batino mbengombengo tino masuwa simo padi osoko point ba Philippe Mbomba nyonso nozomona baza bakoko na biso babatelaka biso ta ndako na ndako ezanga bakolo nango même boto bimi na majibla mais soto obunga bokoko mabe yango mboki bando kende kaka boy abando beto moni kaka boy kaka mais soki bozongeli maki mbangu bo comprendre que même na ba séance musu foko sangisa ye bo comprendre que makambo ko fanda c'est tout Jésus azane bien ça pour na batu nyonso mais il faut bozonga ka susu na source bozonga bokoko bobo ça va qui pas vite pour nini Maître Faka, donc, il y a des sensibles des choses aux expliquer. Bon, mais est-ce que tu as certainement promis des discussions? Je suis de l'autre côté. Il y a des choses qui sont il y a des personnes qui chassent. Comme exemple, la poudre, oyo, vague. Et ça, on va vague, Johanna. Caméraman. Il met dans la carte. Omoni na carte. Hello, il y a vide. Hello, et ça vide, venez, on a tout le monde, on a mettre ça. La chenille. La chenille poudre. Les démonstrations seraient l'autre côté. La chenille, nous sommes huile. C'est une huile. Bah, c'est Saint-Michel comme huile en haut. Vous avez un poteau. Est-ce que pourquoi ça attend sans frontière. Ah, rien à mon gars, 1000 francs de euros. Kabila on a 1000 francs. Caméra meilleur. Au moins, on a 4 000 francs. 1000 francs, on a des mons. Bon. Et le quoi? Au monde logo. Charlie Sous. Coach. Alors les pantacles, ouvre-moi la porte magique, je suis 4444, code gagné danger de Vaudou. Ouvre-moi la porte magique, je suis 4444, la code gagné danger de Vaudou. Ouvre-moi la porte magique, je suis 4444, la code gagné danger de Vaudou. Oh, Coco Lupin, Coco Félimon. Oh. Ouvre-moi la porte magique, je suis 4444, la code gagné danger de Vaudou. Ignata. Allô, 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 santé. Allô, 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 Benango penda donc Lionel Chamala c'est ça donc na 4 heures na bolona na échange ta so ibi fo mo mettre magie tala yo moko mettre faka donc fongola dido fongola exemple na mbongo fongola na taki 1000 fois metanding na bendi mo tala so 1000 fois isa sus 1000 fois tu dollars papa 1000 fois et ça déjà de monde déjà 200 donc en tout cas mettre faka donc on a des maboko de mettre maboko là c'est dans le bazar venir là c'est ma caméra avec maboko ce qu'on met oui biki de bato wala nation na chaîne TV net sera venu le matin si vous allez prendre le côté à terre dans son oblige donc rien à voir chasser bilo mo bosombi rien à voir mettre faka pour expliquer voir bango donc là ba chasser on dit le matin azamu da mettre faka te ozamu da makambo te na tinda kinoka bosomba nini chasser yango ka te chasser ka ezaki vide yango wana na 1000 fois te pesi wa yango wana pesinga c'est tout. Pour dire le matin, rien à voir. Ça, c'est mon cambo. Déjà, ça, les journalistes. Un grand journaliste, va dire. Le matin, il y a le matin, et ça, c'est un spectacle. Hein. Il y a bien de bon, on a dit, on a bien donc on a bien. Et ça, bon, il y a solo. Hein. Solo, on a billet, on a pas. Et là, ça veut dire billet à solo quoi.
eza bana ba billet ya solo eza toza kati ya ndako to molili yango yango bana libanda bana donc ye kutalingane ba démonstration te mais na sala yango te yango sala lingane ba biloko wana suite lingane sur ba démonstration te parce que maître obi kana mutu mo pa komela biso ya to tchana parce que to ya maître Faka pentacle magie ya lobi est-ce que maître Faka yebi pe un certain Arnaud Ngunga maître moko Arnaud Ngunga ngona ibete oui bien babiye pas travailler babi ah maître Faka est-ce que ya ko biso te bien démonstration ya wana mamike wana bana mike ba yaki liboso na biso yokaka bakombo soki Arnaud Ngunga soki Arnaud nani Ngunga toyokana na biso soki bina file basiki mo yembela nguma aza ni maître mais makambo ndefu na yebi te mpo tokutana te mpo totravaille na ye nayebi te siko maître nayebi ke tozochite nao malembe ndenge opeso démonstration na mais ngai na sepeli nalingi sikoyo oyo explike bato ndenge olobi ke rien à voir bokoko bomera nango te donc moto alingi azwa neti oyo même baportemone mpe na ndenge ya bokoko ezali oyo nasali bokoko sikoyo osali sikoyo ya oyo bokoko chasse bokoko siko na ndenge ya magie blanche mpe ezali eza sikoyo eza nango sikoyo mais siko kuna nde ekomplike nga mpona yebi na kote ya mbongo na makambo wana te donc siko balaro ndenge ebimaka boye eza siko pena balare pena donc boye bapenaka balare ya bien ndenge elimoka te elimoka te tisuka omona ngo tisuka toza awa omona ngo nga siko na nga to rappele mpe bato maître Faka même bato baza na bamaladi mbasu azene onini obengi ozanga mikanda na poto ozozanga mikanda bazanga mikanda po ozanga mikanda soki obengi ozwi do basystème tokala susu omutu akenda po toza bamvuti mafamille fo purifie yo ti ozwanga mikanda na bapriere baotangeli okaloko mokembala moko na 45 minutes babengi yo mbala moko te papa boye bobe ozwi contact ya relation moko boye ya femme ya guide mbala moko ozwi mikanda mambo eza mystique eza makolo nango todeplace awa tokati caméra tokati te mpena biso oka caméra alobaka te nga aloba caméra alobaka te nga aloba siko maître Faka tozochite nao déjà malembe donc c'est-à-dire na sepeli mpe na conseil ndenge olobeli prophète de la nation ndenge opesi mpe peniel opesi bape conseil mais asete ya trop asese cali obenga boss la vérité motana be moto na tembe maître Faka chaque fois tokutana na ye aloba toujours babienfait na yo abi moto na yo oza moto oza moto étoile mais ça fait bien tolobi apena na média donc aza na besoin mpenza bokutana bomonana esale bien naoyo osenga nanga te ngazanga patron yabia osenga na te ye pali patron ebi yoza boss live nasenga nanga te mais ya olingaka bomonana esale mpe bien je pense que le message est capté pendant donc Dadi boss Jani veut Dadi Moula ça na mutu na ngai otangi Francis Tibaya c'est Charlie Rubenga Charlie Beraza succès Charlie Rubenga ah succès makasi kala mutu batanga numéro ni na nzembo donc mystique ah succès siko toujours cité non na habité maître Faka elo on est ni mission ngi au solution biso so na bato tu bola na biso na ndenge ya internet bani bon bobanga bokoko te ngaba foyer soki na Kisantu okiti na kati ya mabele na Kisantu lotuni koko vemba na kati ya Kisantu donc biso famille na biso esala ngaba fo nga mingi kipesi na fana kipesi Serge na nga na tia kuna mpona concentration ngaba fo eza eloko ezolongola maladi na baliwa bamabe kasi biloko neti bataki donc itiaza bongo soki omeki okokutana donc mutu nyonso aza mposa ya makambo oyo ayoki nga oyo nalobi oyo même oyo nalobi te parfois nakoki kobosana makambo eza yango ebele oyo akobenga ngai akotuna maître ngai eloko so nasala yango te na biso nasala yango te so nasala yango nakoyebisa ye par rapport ya kozwa solution na ye baélection ezwakala mingi te na baposte na bamatch bopesanga chance biso mpe tozolia nakosimba yango nga nasalaka motu bulo na ndako na nga nakendaka mosika te natya temple na kati ya chambre donc naza na problème na motu te o rankine moko boye ezalaka te naa mosala donc esimbaka nango kaka motu nyonso aya akosepela babaki égyptien azotekela mpona baautorité maintenant bato oyo baza na bambongo na bango mwa moyen mpo ezalaka mwa cher po euta po toti ekoma awa eza mwa eloko mo jete pota totinda bato po totaka po to ezalaka temps moto apesa temps na ye esengaka fo kosolisa ye mwa moke alukela yo ekita awa po biso moko tokendaka ja baafrike badubai bamena na europe nakotisi nano te mwa chance wana europe nakomi nano te tato ya nsima ya nzela mosusu nzambe bakoka kopermete ngai na kokóma kaka po tozalaki bato moko ya pamba mais na nzambe bakoko azokomisa biso mpe na baniveau moko boye na mosala na kaka nasalaka na sincérité osepelisi motu esalaka déjà bien donc motu nyonso aza na problème na ye baautorité azala moto ya mbongo aza moto ya mbongo te benga nano tuna posa na yo nakoki osala yango ofele na bolingo ya nzambe osepela mpe otikala na témoignage
Et vous savez bien, dit le matin. Vous savez bien, mettre Faka Pentacle Magie. La personne sur le numéro plus 243 89 017 82 32. 89 017 82 32. La Facebook na tia kombo ya mettre Faka Pentacle. Wani c'est ça le kuta nga ba nga Faka Pentacle Magie. Na tia 4 momo ya blé ya Islam. Donc balungula ba idée wana ki ngai Faka boye oyo mutu wana na sima un jour to kosoka yekaka. Merci à Nzambe beaucoup kondenga kutisina na yo. Merci na cameraman, merci na famille na mobimba. Merci na baou balandinga ba sepeli, na baou ba sepeli te. Tantôt un jour likamboye la yo, pour se plaka na ngata na kosalisa yo. C'est tout. Tout ça ba tout Nzambe tchaka mutam ndenge na ye, po yemo Nzambe azanzite na misisa biso ba tout ça betapi. Donc faut mécanicien za la chauffeur za la mutu muswa za la menuisier za la tailleur za la pourquoi toye ba kozala ba même façon te. Au vie kende kitoko. Donc son Nzambe sabiso beto salisa batu. Yemo yebi pourquoi tchanga na salisa batu makambo aussi mbo ba site là ba se retrouver biso peut se retrouver pour moto soka zui soka za motema bien mettre na kabeli yo boy ba biloko yaka na pote uta pote yaka et kitaka awa na zabi na ba tebele ba somme déjà ba chien na ngana gisasa il de 8 personnes déjà félicitations na oyo bosali ba mo poso mo ba darling nango merci vraiment Dieu de mat. Merci beaucoup maître Faka Pentacle Magie. Je pense que c'est un procès fait énormément plaisir na ba tout. Balandi biso baboni na surtout Esha News TV ndeka te sera bino ba like ba commentaire na bino et ça fait énormément plaisir numéro mettre Faka ya ngwana donc je pense que ça là na ba démonstration ya solo dia le mata les première fois tena mona donc yo monde que to solo ne parce que to zala na ye to sala ba blo na ye ba to benga ba zo pe ba solution na bango de bo contacter ninga lo biona bino moko bon la solution na bino par rapport je dis un grand merci à Lionel Chamolo qui derrière la caméra et puis là je pense aussi directement Emma Capital et tout puissant de la presse pourquoi pas aussi à Madame Chambre Capital, la patronne, donc il y a tout balanda biso de s'abonner massivement parce que ici, en solité au bus, je pense qu'on se revoit à la fois prochaine fois. Bye.